Je dis bien, je m'appelle Maboko Yanzambe, je m'appelle champion local Bandeko, Maboko Yanzambe, Kakandenge na ebisa kabino tujuna ebike boza ebele, bofandi, ebele pona, bola n'émission, obino bolinga mingi. Nous voulons savoir 100% catch congolais. Nalo bate pona nini, à cancel télévision, la chaîne qui ne rate jamais. N'oubliez pas de s'abonner dans notre chaîne FL Congo Grande dans le Baka. Abonnez, aimez, tweetez, partagez l'émission de Bissot. Kakanet le Baka pour Nato, multiplier sous la chance de Koyeba. 100% Kati Congolais, Bondo Kiti Nasuka. Et le Bini, autrement dit, Bamba Baka, et Bondo Kiti Baba Kaka. Et non, ils ont encore dit que Rizzi qui s'appelle Bissot, Bondo Ki. Nalayo. Tu es vite. Oh. Nakumi sate po anipe na lobike prêtre ah viens nga prosper bakine mwana dala satongo viens nga prosper bakine so ko bozomola matosi to sa ila ezo changer ni kalateza parce que viens nga prosper bakine obeke champion local na do pays matosi na kanda so ki bomoni matosi changer ya prosper bakine obeke champion local matosi yango ate yango de ananze de foka mutu a commander kini apone kuma. Bientôt dans relax c'est bien encore qui est non bon vieux prospère atindi yango merci vieux prospère merci pour na déjà musalé la sakino non et qui toko Israël roi Congo Israël roi Congo au bas qui est na luka muto na relax le lolo moyen attendant qu'on bonne et atte hier on a eu kozwa et le lolo tina palé na et tina puis tout au cours d'agatine tina suka moyen attendant une place tozé zaté pas naïba kagou mambo grandi mais tu connais qu'on luka pas tu sais pisabino. Tous ces pays, Israël, roi Congo, Moko, ouais, qui est né Canada, a oublié de changer la langue comboté, n'a pas changé la langue à Congo, à solo, Israël, roi Congo. Ce qui est la communauté dans la salle de Soum, Kuna, bande de Angola, tu as la moutou Moko, viens à Miguel Tovi. Miguel Tovi, merci beaucoup de ma conseil qui t'a opéré dans le monde, au salle de la Japon, un champion local à l'Aloba. En tout cas, je suis sûr que nous avons une estimation, nous avons une bonne estimation, nous avons une liste des amis là, est-ce que comment on comment maki, na kubo kabino sima, na boi kina numie, ba oana po na boi baki, grâce à ce qu'il andas, yao yangoyo, na le bati po na nini, na bani na émission, na mbina ni lelo bandeko, na zana kachi moko, oyo butuna ingai akenda wapi, amona na kasi sute, po na nini, tuyeto découvrir, aibse so po na nini, azamu te atintiriti na nengo sakanate, na ebite. Ce qui est le bio, oh, le barabin, on a bon mot, mais le on a essayé, pardon, on a caméraman, on a acquis maté, pour nous, on a bizé, maman mis ses dingues à côté de la champion local, ma camboana, la banga, insulté parce que maman mis ses dingues à la simaraï, à Vimba la boue, mais caméraman, on a un banga, on a un kim, on a un émission de salaté. Oh, y a le lot, le quoi, on a caméraman, Jonas Maza, et Miranda Joseph. Je suis un peu plus de temps, je suis un peu plus de temps pour na boyi ba cameraman ba kima. Pa ye. So ki bolingi bo mona boku mona mais na bombi yango pona lelona na bolimbi sa to mona te. Na mbi nani? Na mbi moko ba kachia fetishier na lesa no ba kachia za kamisa tuna Kongo. Catch technique, catch curious na catch fetish 100% congolais. Lelo to yambi 100% catch congolais nyeti ba dingwe nyeti ba la rene chakira nyeti ba nani na bena otanga bakombo sinote mwana auzandika bambanga ko na kufanya la mama Fredi yo osekangai nembi maître ya bébé pona na succès na isso ki no maître zombie ya bébé. Bonjour maître zombie. Bonjour maître ya bébé. Maître na mwe ko na terrain na mwe ko boite lo na mwe ko bogare. Et on attend mon salade. Et on a eu ça, c'est ça. Isali. Il y a une histoire en haut de ça.
tiga ofinga nga vanto bando to lobela webi le sel ka chego za kasoka bade tere atuni bolingi kisito kindo choka bade so kindo kimeyolo bako kachi kongaleza ka selte mbeso kene kote bako mbeza choka kaka bolingi kisito kindo kaka kindo ki yesam pusa kindo ki tina suka meti ya bebe yibise biso nanu o kenda wepo jiste te tozali meti umuna kwa sute te batamo bomona yengate seke na zanyana makia kindo ki pona zamuto Nazamuto, mais tozali, ba santé pe dérange qui mais siko pena tozali o ba yebi zombi ya bébé mo konza bandoki. Donc yé yo mola ki sintela ki talata la Congo. Eh ki talata la, yo bi ke ba kache ba mbango saka ba ngonyo saka oyo ngayinde oyo ngayinde o petit na moko eh Miranda Miranda alobi abi abi yango ba kache yo ba beta ka tuto na zombi ya bébé siki pa beta. Maître zombi Nabite, na tozoyo ka il paraît hein? Ba beta ki soki pa ka tie ni wana yango atikisa ki okachi. Obiona bunde soki tira komina kaka munganga. Pa boza kana nganga munganga na bakache esko obio komino ka munganga. Otiki nganga otiki ki kachi. Nani o ya beta ki ya bebe? Ngala ebi na ngate ngala. Odiote. Nalinga ko odiote na ninga ka video. Donc, il faut comprendre que on a zombie à bébé, bébé n'est pas mon tuinte. Tuinte. D'abord, il ne faut pas comprendre à Kindoki. Pour zombie à bébé, ça retire la zombie à bébé. Il paraît zombie, moi, je ne vais pas dans la boum boubou. Zombie, moi, je vais dans la boum boubou. Zombie, Nani Moussa. Moussa. Nani. Zombie Moussa. Zombie Moussa. Eh. Assaline. Babi, il y a des gens. Oh. Aza maître, ma recommandé. Aza maître mais recommandé. À notre côté, zande à néo, on a zolé pèse à battre sur discipline. Pour battre, bah comment ça quand on a combat qui zombie. On a aucun d'accord qui temple n'a bimi kagabwa joue à dessiner. Y a bébé tchaka bwa tchaka bwa tchaka bwa yepezo. Zombie. Donc boti kaba fanti. Donc boti kaba fanti. Na minute, na zande na chemin, na zotali sabatu qui zombie ça la rendait gêné. Oui, maître zombie à bébé n'habite tout le qui bas zombie bas bimi est belé bas zombie de qui bam ceux de qui nini n'habite dans temps dans combat monter bas zombie musa bas kinga boa bas zombie yaniki mususu bas yaniki bas comme ceux qui misato c'est quoi au juste zombie padre les vrais zombies padre le roi des zombies ouais. Tango akufi Nani au juste oh yo ebike atikala ki ma biloko ya na tina suka. Oh zombie wa kufi. Donc tout ninga si jo po ba zombie zo mona ba komi. Ebele, ebele vo. Siko yo mona mutuna yo. Tio bandi masolo ti avo banda masolo yo. Oye baka zombie ni. Ah nebe ya bebete. Ah merci Satana zo lokumu. Ah. Satana zo lokumu. Zombie ya bebe yeyo o batu ba yo kaka o batu ba luka ko asali bo wa zongi sibo. Yo zo mona teke bozo ki no bunda. Olati lokola ya bébé mais so babeta fanfa ba twazong saka ka ya bébé aye eh ya bébé mais ko pona ni babengi teke zombie intel aye mais ba twabenga ka population babenga nani ya bébé aye ozo mon point do woneza immigration la ya bébé ozo mon point do ezana mutu nyonso ko bima ko linga boye omoni ba histoire so to banduke ne ba histoire ya batu bakufi omoni zombie ya bébé akazalaka zombie ya bébé pe azaka ka zombie ya bébé ya bébé Et on a dit tellement mouké mingi, si qu'on commet papa. Nazaki mouké. Si qu'on a colité, n'a bien pas mandé fou. C'est ça. Nazaki mouké. Hein? Dimasso, c'est quoi la Dimasso qui nous kie mate? Champion d'ingo, mon ton angenga yebi. Eh, Nazaki mouké, faire hôtel, ma bolle. Mais moi, on a mouké, mais moi, on a moisi ba chaque, j'ai belé, lié ba te belé na famille. Mon tout famille, sundo la pour na kindo qui a le moi, non, moi, ton négligé, ça te photo, ba regarde. C'est-à-dire, à mon acquis de ya. Liboso mwana oyo azananya kozalaka pena nani ozo mpoint donc yelo ko tokolobela bato bazo comprendre te zombie ya beba zali mais ezala feti poza na valeur faut ba pesu invitation angai so ba pesu invitation te est-ce que feti na ba yebio c'est que ba yebio te donc ba zombie wana msiba yana bona feti sans invitation eh ozo na feti sans invitation kozala pena valeur te angai ozo mpoint siko mutu musa do tala pona ya na pesa ya bebe invitation Zombie ya bébé batu ba yebi aya aya kobunda na komba na nga c'est que fona ke invitation na pesi ye c'est que photo sur l'année caché na ba séjour ya kobunda komba na nayi suko soko za na possibilité na te ya kosolana ya bébé bi oyo na ba biona ye obio solana ba biona ye oza na possibilité ofute caché te do suko fo obando za ba primatire
Je suis un vampire. L'un des zombies avait pas banga adversaire été. Au second point, n'a banga adversaire été. Donc partout na rokita. Donc ceux qui mutumusu soa bangi obeng se bébé. Donc zo banga ngamu ceux qui muto soa ya robeta na ngamu ko ceux qui moana benga ye ezate. Au second, zombie avait pas zali. Azali toujours na zali. Maître ya bébé, je m'appelle Maboko ya Nzambe. Avant de changer question, mususu neb sabino ke Maboko ya Nzambe zaka Maboko ya Nzambe. Et pas n'abandon balala mais biso de la langue pas battre tout ça toujours ma boko yanzambi. Oui, maître Yabebe, tu as une question moko oyo isolé kana minute yo na kati ya Congo na biso. Bino nyonso bobenga kaye grand-père oui malgré grand-père obinso botira kaye mais na minute yo pasteur moko natanga kombo nous voulons savoir toute la vérité pasteur Denis Lesi. Bon, na bia fingite pona boy sans ils ont indiqué bambanga ko na kufana ngai alobi mabepona grand-père edingwe moto na ngenge aboyi bakise edingwe bika no bakise lukuta abika chez lui ça que ya lukuta alobi n'importe quoi bi yeso ki obia ko makache na dimasa kisi ya mboka na bango edingwe zelo kote pana so kisiko ba fingi grand-père bongo bino ba bana ya grand-père siko na zoi bate yo ozo réagir ne lo ko nene lo mote o monde c'est ma mbanya so bitumba banjoko nini lemba matititi ndenge ya bandeli na kokobara ana ndenga koyeba pa ko silisa na kokobaro wa wana na ebite bino moko boyoki ya bebe alobi boye aboy na e akota dossier wana pona suka koti ekusala pe moko boye biente alingi baba nande babandaki basukisa ni basukisaki est-ce que Zombie avait été un homme à la carte où on voyageait mingi na vie et dingo mouton. Mais on dirait comme si on dirait aucun voyageur n'est le souci. Est-ce que pour résoudre les gagnants dans les cathos, moi contact avec mes limo et katani? Oh, et non, d'abord on a champion. Champion. Et tout le temps, surtout le temps, on a battu une nuance. Pour Bishop et Potoya, il y a un souci de vie et mouton roboé. On a un jour, on a comme un mouton. On a champion. Aza champion, ceux qui voyagent, ils ont des zombies à bébé. Les gens qui ont besoin de kende chico. Bonjour, point. Ils ont droit à l'hôtel et ils ont kende. Ah, on a vu le quoi hier, les gens voyagent, ils allaient. Bonjour, même si vous voyagez, vous voyez, M. Abouiske, ma peau. Champion, n'a pas dit mon papa, ma maman, je suis un an à expliquer champion. N'a pas beaucoup de respect, mais n'a pas dit ça champion. Si azo bundaka ti le longana za na besoin de nga zombie ya bébé na bété dingwe
Ah, de yopo ni kompite. Yopo ni kompite ay. Oh. Bo zombie bébé na zoba na tema ina munoko. Ah. Do ena zobanda ko tokuna na zotanga ba magelo. Fona azwa fimbu. Na longwana na ye ya edi. Nga zombie ya bébé na zolo ba seke na za sir na kindoki na nga na pouvoir na. E bon hérité. Na lobby ya. Hérité za pemen na vete. Akotinda nanu ye mutali bosona na vangu. Na nyati enanu. A longue sous sa tinde, à la vipère, à la nana, à sa pémène. Il y a la tune à tes mots, vipère. Eh! Mais c'est vipère à Yébisomo. Tu n'as pas vendu mon Yébiso, Yébiso, zombie, à bébé, Yébiso, un démon. Au son point, à Yébi, à Yébisomo. Inga yé! À Yébisomo. Inga yé! Démon, c'est un bako, nani, yé pété pété. Yé pété pété. A baka yende ambassadeur, yende à vieille. Si vous voulez, ma nana, ambassadeur, yé à vieille. Au son point. Mais yé, adversaire. Adversaire, né! Zombie ya bébé, il y a Zoyat. Ah, je m'attendais pas télé, mais je m'attendais pas. Oh, basanga na baya. Ah, c'est tout bas. Baoule la basanga. Ingaye. Et ça n'est pas comme Kindo. Que mon inaminito. Mais il faut que ça va tout comprendre que qui c'est Zali Kindo Keza. Zali. Mais viens à Sibouli, tu as dit, il y a qui c'est Zali, na Kouya, c'est Zali, à Bamba, Baba, pas bête à battre Piba. Nazaka après, na Moutunia, son monde n'a qu'à ouvrir. Baoube, y'a qu'au window. Na monde n'a qu'à ouvrir. Na préféré na bata mbishi. Pour nous relier à Bango Kitoko. Deux autres batailles, il y a super et dingue. Au second point, aux autres, la champion, il y a Edi. Pour faire un poudrier. Donc, un autre, il y a un poudrier, il y a un poudrier. Donc, nous faisons la vigilance. Petit ou un aïma. Pour le bien, il n'y a pas de ventine. Il n'y a pas de ventine. Il faut que tu saches que tu es un peu de ventine. Pour qui c'est ça? Oui, je m'appelle Maboko Yanzambe. Je m'appelle Maboko Yanzambe. Je m'appelle Maboko Yanzambe. Je m'appelle Maboko Yanzambe. Ceux qui m'ont dit comme moi, quand on commence à faire des missions, on te dit quand on commence à faire des missions, on te dit. N'aboy, maman, missi moto na nyemuta ko téléme la champion locale carte rouge au longue na terrain. N'évite, obaki, hôtel ben ngambe ti ba super nani? Ba super. Ba sibolit. Hein? Au jeu de champion dingue. Au son point, au monde ba rat sia na nyonso. Et bon moi mo sambango nani? O nani? Shakira. Mbanga. Ah, bête, ben, il brûle de nuit, moi, ça. Ah, zo bête, t'as n'ébana mi bala, zana bana mi bala, zo bête, hein. Eh, mais zane place, monsieur Batara, moussabite, hein. Eh, moi, moussa, moussa, besoin, non, si motali. N'a pas peine, quand t'as un combat, y'a bébé, t'en dira banga, hein. Tout naï. Je vois d'aller que non, tout naï. Eh, gaïe. Que non, tout naï. Eh, gaïe. Au moni biso, ba vampire. Tout se pèle, en place, on me souvient, j'ai relié à qui toko. Deni, il est sur un bisamai. Bisamai, azali. Ah. Aza maître, azali. Ah, bête, n'y. Nan. Ah, namoni yo poko mobunga makamba onde kona. Tena tuninga na bunga. Foto za la gabatu. Ya Fredi ngoma le kuti mende asenga na tuna soki mbisa maya ko beta yo. Ngana tuninga nga. Na zana aka animateur pamba na tunika ka vérité to e bakaka. Bo vérité pesa bokabonite. Pona nga sir na ngane na zabo. Akobe nga ata tite komba na kwa na bangoza na kotonini. Na ko beta. Ya ta akoma kata lupango pa bandeko ne bakote lenga. Oh. Nga pena luka ke place bakota kati. Ah. Ezala ye. Nazo de invitation ti. Que nous avons combat mon robot et on a photo bête en affarafa. Fara. Nazo zelati. Ingaï. Nazo zela journa, ou yabisanga ke journa combo na yabisaki affarafara yango. Na ben yo ya rota la nenga barobeta ya bébé bien bébé nenga. Nous, nous avons tout à la caméra tout tewana, tout filmé. Mise mona moukile sa nini. Et mona. Oh. Vidéo. Tolingi sur audio te mikolo vi. Vidéo. Faut muta comprendre que okisi oyo kindo. Oyo kindo. Eza na mutu mususu tana ndeko na mutu mususu ali ali trop na famille. Donc aime sur famille sundola ye. Ba ibike job na vampire. Donc moi okutu batu bapusa na pembe na ye. Izati. Deza ba bisho ndeto vivra. Na satan le diable, satan le diable hein. Na lobina ngelote. Na satan le diable. Satan le diable. Eh, na satan le diable. Ah, azan ndeko na ngame na ayo kelema. Ah. Oui, je m'appelle Maboko Yanzambe. Je m'appelle Maboko Yanzambe. Je m'appelle champion local et bandeko. Maboko toujours Yanzambe. Kakandengi na Ibsarabino toujours na ebite. Tolo bali susu nini, tolo ba nini. Maître, na ebite maître. Toto nan question yo. Hein? Nan ki komina méchant danger. Okomo beta bango nyonso ningo sakanate me. Tonte ba question oyo mouti. Maître juste. Club nini yo évoluer non parce que de bon on a tout va changer et mon koboy club na yo juste les amis club na yo juste c'est beau tu de le yebate nga kacha club étoile
Ah, de étoile. Étoile quoi? Étoile du Mandita Jagishan. Ah. Donc binona ba Anyata, Anyata, Patianyata. Ah. Ba Dete Panther, ah. Ba Koko Chule, ah. Ba Zulu, ah. Ba Chege. Donc tous ces belles, tous ces belles. Et bon contre basa gagne ta na ring ya no mon. Bon, na mangamba combat te manga na zaragite, na za na voyage. Ah. Donc na yoki li solo mete mo zala ete mo oyeba. Exact. Oui, na éviter na lobanini, a éviter na ye, mais nga esimyo gele, na muna kina. Na stade wana joue wana aboy na ye, kokota makamba na pona aboy ba problème pa na muna ina nga yi. Et puis ande ko bunda libande. Tant combien de na moni bona kwe mo boye kuno ndeka ndiko bo wana makamla bango nga na zanga kachete na boyi bakache basangana baba mpanga ndika ko nalela na kiyombe mama Fridi ebungo yoko tozali osekangai hai na boyi na nga ba problem na ebite vie na nga prospect bakini aye bakina tuna question oyo na tuna ya solo mingi bana poto pe awa na Congo bat bazo bela trop baza nini yo sikoyo a part ki kacher poza kacher fetiche a part ki kacher est-ce que o sali sa rapi bat ba malade nde ba kacher to muna ba kacher o kaka na za kacher na za nganga na za munganga yo poza nganga to za munganga oh a part kach oh na na zango yeba ya beba sala ka misala nyoso. Yo monete batan ucho le kabalo benye bakangai beglise balo be bakangai beglise to benga ngo komboni na confinement na confinement yo monete confinement bakangai beglise me nga bakangai chambre na nga kindokite ah de temple bakangai ta ah nga toujours na église na nga nazosa na ensemble na bandimi na ngai ponga na za guérison na salisa kambasu oh mion, oh problème bozo de donion so ba maladi to ngane o esengi ba zo sala na za guérison na sali saranga. Mbasho maladi anjoko, maladi ampese nini, ba do maladi nyo so deranger mutoli bumu ya kuvimba o boy na boy. Na za guérison na sali saranga maladi ananyoso. Hein, nyoso ane sala mak. Maître, ce qui te lobi oza guérison, c'est qui wana to kotina ki munganga. De oza munganga ya bokoko. Sikoyo ce qui peut muntu na ebite bo limbisa na tuna epona binone bo sai ba question na tuna binone bo bisangai ce que ton na tuna ko ko tuna so ba question bongote ko me na tuna parce que na monaki nani comment nani ce qui oh mona livulu nani peut-être là comment ne ko ya a ebisa inga ya bena tuna question oyo. Ben na tuna siko maître. Est-ce que nakati na yo uzape nganga? Soki muntu ta mususu bore bungi ba yibi biloko andaku to usala ka to muntu mobu ya na bezo so azwa surtout bana pote bele ana bezo za kanda. Nyosha au logo na zangi ko sala. Ezate. Donc nous on a la salle à dos, Satan a pesé une opportunité à royer dans ma cambounion. Nous on pour une longue zone bonjour tous ensemble, bonjour ensemble, bonjour ensemble, bonjour en point. Mais on a battu monsieur pour vivre dans la vie sous sauté. Donc je monte monsieur à cette étiquette. Il n'est pas bien sûr tous en adoration Satan. Pour monter sur les biens on a vivre rendez. N'a pas ma Satan. Hein? Bon bien sûr, bien au bout de la galola. Je suis bien sûr toi qui es là. D'aller faire les disciples à la vide. Les disciples à la vide. Bien sûr on est pas disciples à lui faire l'ango. Dopa nanga nazo sali sa maladi nyonso. O ba yibi yombongo. O mbongo wane zara kakuna na jansi ane bimakate. Dofo zonga. O ngana lingi mama ana ya pembe ana ya mecha sundola nga landolo kola bana mabata. Awa bako sali sa yo ako landolo kola bana mabata. O ngana mwona ka mubali ya butu. So kina lali ya yaka. Do awa pe bako sali sa yo mubali ya na mwone lisusu. Exactly. Do eza makamba kindoki. Ah, do ye fana e awabe ngo ko salise ata soki olinga ba mitipie lombongo e ngo ko salisa ba salisa ba mitipie lombongo e pane eza prière ide eza ka lusungi nde ba sala eza te ki o tenga nde ba misuba ko sala biso yake pana ngabe e puis asala ni simple asoni ngamu ko lobango mingi te parce que ayebi ke aza sire na ye abai nga aibisenga ni bandelike Musalande ekoloba ye alobate musalande eloba mengai na ningakite lotu sala ba miracle metre na boyi ba miracle lelo te
Nalingaki na démontré batu misusu ba comprendre que s'il vous plaît lelo zombie ya bébé ye lelo tozana ye sur le terrain maître s'il vous plaît ngaza besoin vraiment lelo bolimbi si toyamba la sima toyamba la sima mais pona lelo vraiment bolimbi sa muke ngana lingi yango te pona lelo parce que émission oyo na dédié ki ngiska batu moko o babai ke bazo sepela mingi lokwa baluka ka zombie ya bébé ba ko petine de la ngope ba tina ba misusu asa la numéro te mettre ko sa le mission misusu o to ya awe uza pona numéro pona ba ba mona bi mona menso pona na kanisa ko na besoin na demo te mettre te limbisa ma pona le pona za ka sir ni dona za ka sir sata na sala ka pana nga o oninga o mona sikonde na transforma ka na mini tone na kanu na kote na kata Sergei na ko manguma pona ko benga bana ba bimisi Sergei sikoye pour mon année na sala gabonde mete mabezate lokolo sengyango dimanche au bien journaux ya malasima mabezate satana zo lokomo lokola leloto solola pour na yebike na kopesa bato belembote o balela zombie ya bébé et belé ba mona su zombie ya bébé ta kenda wapi a voyage mutu mushupe ba okuta naye o nga na beta zombie ya bébé tika kacha koma pa pasteur na okomela pasteur question ka yango ba bise bisote non, comme la pasteur. Mais si vous avez un bébé, vous avez mis une image de bébé. Vous avez toujours une vidéo. Et là, qui ça? Donc, il y a un bébé, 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 ba super angouluma. Au second point, na ba selembawa. Na jo, ba se beleko, ba se beledo mutuna. Oh, anaconda. Oh, satan le diable. Oh, nani. Do na sangisi do bo sangana ndeboya. Mabokotomo. Na wa utangola mabokotomo. Mabokotomo wa utangola. Eza na giliti mabokotomo. You can ayebi. Tia vake na ngola yebi. Le mtu kimisaki. Ayebi. Anga ye. Ami yebi you can tia vandi bonga mi yebi mwana ana. Et c'était démon. Ayebi. Nazangia koloba. Donc, nena tabo na vandi. Nena yebo na vandi. Donc, ena vandi boy. Siko ba tuba comprendre que zombie ya beba va. Donc, oba linga ka zombie ya beba talibo na chango. Oh, kombo nde nito yebebi ya beba koya me yebe. Talaga ba kombe koma. Obenga kino ya bebe to soline na chombo te. Mo vandi ko yebisi batu. Beta fanfare boy. On va pas venir au banjo. Mais tu ne là. Qu'on fout un bon la porte, mais à mon inan, il y a des bangotés. Au second point. La population ne faut pas déclarer. Mais si on a besoin de banderoles, il faut qu'on voit un bébé. Ça, c'est ça. Si on a une opportunité, bien bon, il y a un foot à époire. Et ça, c'est ça. Mais si on a un bon en Japon, il y a un bébé. Ça, nini. Aïe. Je m'appelle Maboko. Il y a un extra minute de sponsor. Bon, il y a un sponsor. Tu pour le coller la carte. Il y a un sponsor. Il y a un soutenir. Il y a un sponsor. Mais si vous voulez sponsoriser Bango, il y a un sponsor. Il y a un sponsor qui n'est pas sponsor. Il y a un caché autant. Il y a un peu de bâtiment. Si vous avez un peu de bâtiment, vous avez un peu de bâtiment. Parce que vous avez un peu de bâtiment. Vous avez un peu de bâtiment. Mais vous avez bénéficié de la vie. Bandeko. Si vous avez un peu de bâtiment, vous avez un peu de bâtiment. Vous avez sponsorisé le bâtiment. Vous avez un peu de bâtiment. Vous avez un peu de bâtiment. Toko kende tina soko toko lukila. Oye, o sponsor yuwe, oye sobe nga banda lelo, na nde ya fwe lingoma. A sponsoriza ka 4 club ya Oseya. Bumuna Oseya chaka bakomba pa mpapa, paske ba sponsoriza. Bumuna ya fwe lingoma le kutime papa na Queen, e King, Queen. Gansani kilanda, sa sponsoriza ka Magyalo. Nazana bakache oyo deja bata pote bele, bana pote bele, ote boza, ba, vena nga prospe bakine. Azo sponsoriza Shakira la reine. Bobenga kangai to bengi nga na peso kache wana na isombi sponsorize kolata na ye yo zita msumo ba mvua tuza na pote bele bele okipe kache obino kache kolata na lelo na maboko na nga mwa pale ofutaka mwa $100 c'est quoi muta do bunda do peso lo kumu na yo oh bozo sponsorize bango ko zala bien au moins na yo kache tanga zo kende sala ye bien tona lo baka bobaka champion lo kale lo baka mingi mena zo baka na lo baka makambu ya solo
ba masangeza a ebele na kungu bazali na baringa bien benga so ko sponsoriser ba kachia te mais biso ba individu o to le la catch to sponsoriser ba kachia to ta ba arranger ba kachia ba bunda ba komba o bozo luka maître ya beba e bisi biso nini ake so ki azo bunda te parce que ba enveloppe zo ya te ben invitation zo ya te tant mutu ba pese invitation ya bunda komba akoya avec honneur tant ka bunda jimo kachia bien so ye a bunda ka asaka 100% ki ndoki 100% qui ndoki énergie na ebimi ebele na bo ebino bomona bundi me bo bi abimi si kombe ta musu za likisi na mundu on me follow ba vérité ah follow ba you follow ici yo expliquer mutu vérité hein msu ye po ya ta la komba na zo dela ye bébé bo ka ba téléphone est-ce que yo bi numéro na sali pona yiba ba téléphone na ba boutique ba tu po satana pa mbolange ya yozo ozo on point do msu yo la li ponga bien na moyo me butu ananga na za déranger ozo on point pona sala ki ndoki moko bino bosé bosse pela ponga na lingaka eza la kachia na zobunga na lingaka technique ya totuni population bolingi kisi to technique do population ba moni e ba moni technique ya bebe lesili balobisiko ya bebe la gisa biso kindo kindoki yango e wana na bandara kindoki ti ayayayay siko asali kindoki wana apwe na sima nangwa zongi maboko pa mamera tuni wapi la la rezati wapi ni ya bebe lembi obije no il faut azer la cabine invitation et à capo ba pesa ka yepe lokumu parce que il y a ces pelisa kabino yango na zosenga bino bana poto ba congolais ba kino na bika ba prêtre bana kino ndenga osakana te ba prêtre boza ebele obengi champion lokale bi champion lokale ngande na za ana na bezali mewa ya kachia kingandi na bezali kuta kachia kingandi to so la nena soutena kai soko o mon adresse kaka o looking ngana ko memoti ko ta fanda ka bukuta nae bosolo nae o zili mero nae bukuta ni contact na bino balinga na longwe na ngai ne fiske na longwe na ngana kati na bino bukumo sola bino balinga ne fiske ba kache bazala bien na baki 100% kati congolais kindoki na kindoki nous voulons savoir to yeka pona to to valoriser sous kati congolais ba o balanda ba kati ya ba viena biso ba puma ba edingo ba tawana ba kabo akabo boebi kati ndenge za kina ba player so ki match ebeta ba boikati ebeta ba balinga kati to so ki botete me bosa ka effort mo ke no ba kache ba ole ka match ebeta mo ba tutu ba bimi na match ba linda ba kache oh boye yangote yeye byangote ne so za ba musicien mushumu wa tolo ba pesa te to ke pe place mo bo ya lié mo a kermes to ke wapi ba ebi se yo bandano na mutali bo so te ba kache ba banda mo so to ka bitso do beti frappe wana ka esili population PCN et Kauki ogoba ndotika la tete mutazate aïe aïe zombi ya bebake nae chikonani otika le place wan but akena batinyoso ah yo moko yo kanze moko tende beta ka pele le ya bebe aïe do atamwa na vanda gina ndako do fobi makako tala ya bebango wa biasa la kanze chiko ya bebango bimina mandefu ah ngai zombi ya bebe c'est ka kolise ke pouvoir kindo ki PCN ekoli dongana saka ya kolo bebele te na linga kamutaya amona tengana na bezo na mona ya bebe kala o mesoka moni o pese ni mewa telefone ya bebe ouais a rejoindre yango o se comprendre po o ya sana problème ngamba so esila ka tenga problème esila ka tenga maladie be banana banda na zo souffrir nango o ngamwa sina na balaki ya pwe mutu moko boye azana balini ni azuye fo siko yo kutana ya bebe mutate ka ambasu 5 ans fo maladie ampeze 5 ans eh ngai na kufi na yo mutoko ta makam na basu soki mutazo deranger yebisa ka mama pesa rapport à partir de Moussika, na web sur 50 francs na full angobo punition tu vas passer paralysé a fait ça kindo ya kindo atambola tambola jula ngo solution te yoka makambu donc mutaye barake kachezali ki sezali kindo ki pe ezali bonga na préférer na mutalo bika kindo ke zate na ko jonde na zabe na bimisi nseta kombo sikotopu topumbwe me na regrette so sana ko bango mona ko tikala ko tozali omoni te o bénéfice bon to tikala ko za ka mutu moli banda kuna bosa ngaite lelo pété parce que lelo makambane zate alors na oloba kaka boy maître lelo ba moka suka pwana ko suka na oloba ni ba to ba lukaka to mona zombie ya bébé kala to mona ya bébé boy kala zombie ya bébé ye boza ba fani na ngai belo bo sepela na zombi ya bebe bo kudi chapeau na sepe na bino zombi ya bebe bo lukaka yeyo yeyo pe bo moni oya zana beja mona zombi ya bebe komba bo yate ngana lingina koma manager ya zombi ya bebe puna za de yana mutu mo bo e eh? Azo soutenir nga president ingénieur espace mm-hmm. Neza na principal na mais ba langi te ba ba ksa misu ba na za sibona beja ba misu ba ya
Ils appellent non, ils ont mis bébé fandi moi bien mon robot ça. Oui oui oui. Ils ont mis bébé mon bien de bébé non. Mais y'a moi on a toujours Luca, toujours na besoin ni. Oh mon gengana Luca kaya bébé fana soutenir y'en espoir à ça la kaya ka. Ote gengana na yebili mais on a téléphone neté. So côté na va faire au rejoindre y'a bébé. Au côté par auto rejoindre y'a bébé. So le bica te pas journaliste. So na bengi. Abenga na kozamba la mort. Benga a repéré le numéro nanga. Pour nous dicter le numéro de tout ça boy. Dicter mon maman bayo kaka. Dicter maman bayo. 089 40 32 314 089 40 32 314 oh yazana beja zombie ya bébé numéro ne ya yangona. Oui, je m'appelle Maboko Yanzambe, je m'appelle Maboko Yanzambe. Tomi ko kende vers fin ya émission na biso mais pona tokata na bimisa liste. Il faut nous mettre zombie ya bébé. Aboka mabanga. Mettre mais il y a trop populaire, il y a un bébé qui est papa. Donc, il sait que c'est bébé. Donc, il y a quelques têtes. Oh, il y a un bébé qui est senti. Sinon, il y a un bébé qui est un bébé. Il y a un bébé qui est un bébé. Il y a 10 personnes. 10 personnes. 10 personnes. Ah, bon, je pense que c'est 10 personnes. Bon, il y a un gros grosso modo. Wasens na ko pese mbote mazo banga mikolo. Po azolinga acha na sentir auto zoza na bezo bunda kombana ya bebe. Me ye mo zo akomi premier, hein? Olinga. Azolinga kaka. Po ebike Joana. Aza mystique. Me bambote bele na entraîneur na nga Anyata Pati Prince, na zana ba vie na nga Ville Roi, asala ka po petit na yazala, équipement soko zangi. Alors na boki susu major na biso to sane na boom. Open azo kadre biso na bombo biso ba mettre pe poto sala na va na valet ba major bureau alors do, ba le ki kute bele ba takobwa ka boso na banobu bwa ka shiko oyibi bebe na ngana mwa chiona nani ona le na fo nani bebe Jenny bébé Jenny, bébé Jenny. Donc moi na moko donc ya le bela te do bando za bébé Jenny zo ba petit ya bébé. Donc c'est que nous so bien oyo to bwa ki te ko silicate. Oyibi bébé te lo ma matin. Kasi yangu na lobi deyat. Ati. Omote kuto rappelenga. O rappelenga kuto. Don yangu na to sepeli, to zaba metre, to zaba tebele no. Obwa kipe erite ten. Erite na obwa kende ngam to zana besho obete erite. Ah, eh. Mabosani. Omote oyo yo frontenga seke erite ati ndaki opa nanga. Te na bosani metre. Oh. Na obwa kote. Pete erite ba obwa kote. Héritier, il y a des gens qui sont bandits, des héritiers, des vipères, oh Satan le diable, oh Nani, Super Angoulouma, oh Shakira, oh surtout Petiwana, Zoganga, Robeta, Aza champion, mais à cette fois préparé la sentir. Tu n'as pas de sembote, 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 tu n'as pas Yo mutoko yeba pondenge na ko chikote yalala na batu ba ko regreter ba ko lelele na kasafu bo tele yenga mandala do fo bazala ka faire attention za ba maboko to banani onya su bazala do fo bazala faire attention pour un autre coach yo do c'est-à-dire ya beba le beza nema ya mabe anema be ya mabe bo ba o wana tanywa na obete bango me opesika ka lipasa mbote lipasa na opesi le mbote na luka ka eti. Ah, il passe au premier métier. Na luka kai. Eh, na bosani. Bon, opesi bidenda mbote. Bidenda? Ah, na pesi mbote. Ah. Na pesi bidenda ba pesi mbote. Opesi oh makanga ba chenya nani? E bende molasho. Te bende molasho o za kana kina kigabwa nani nani. Nani? Autriche. Opesi Autriche mbote. Autriche. Moi na ngobe nsinga beta kai mena ko pesi mbote metile lo chenya na kanga ngatala o sala nga pa. Pas yango pesi mbote te. Bon. Akane la Autriche. A joga mbote mais mbote lokuta. Eh, en grosso modo siko. Ah, ba joga bango nyoshe. Na yo kozo no pembe. Oui, je m'appelle Maboko Yanzambe. Je m'appelle champion local le Bandeko. Maboko Yanzambe kaka ndinga isa bino toujours to komina suka emission so. Mais na kokata boyete pombate liste. Isa mulayi. Kombona yo e komama ki? Natala de ya kombona. Eh.
awa nazomona kombo ya batu misusu ezate kasi soki komone komama kite se osolaki kilo makasi yango na komai kombo na yote soki komone komama kite seki osolaki kilo makasi yango kombo ne komama kite na bwaki vye na ngai Fredingo malekutimia ya Fredingo malekutimia papa na King Equim mwana kauka ya Solomon Continentas ni ya Fredingo malekutimia na bwaki ya Fredingo malekutimia epambate yende na ole makambo ya tem parce que otajua na bwaki vena na prosper bakine oyo wana soki okolobi okota na nzela na yena ngai ba okato ba rezo pambate matosi oyo asomba kipo na nous voulons savoir. Ils ont salué tout monter ma passe, mais n'est-ce pas que eh comme macaca, pour une attaque au bois que y a nango, à couper sa route mususu, à commencer langa yango, et vient nanga prospère baki ne moi na Dallas ya Tongo ya solo, Israël roi Congo, Israël roi Congo na zotine lo numéro ya ya bébé pambate obena lukaye payé na monier, lokola na monier, na image nette comme na kawana na zotine lo numéro na e, bossi la na bino mbale, ngai na lumi na ngambo ya bébé. Yumo kona yi Israel wa Kongo mwana ya Canada ya Tongo oyo abuya kuchanje na sonite wa baki na utika tuju wa Kongo Israel wa Kongo wi na baki ndekunanga jilo lo mama ndekunanga jilo lo mama nakati ya Afrid Seed na baki grasani kilandase na baki yo Nicolas Kapende na baki yo libanga Nicolas Kapende Chanceline Kapende na baki tepo na nini Famille Tokudi Mobimba, Libanga Nabino Yango, Pambate, soutien Nabino Isanga Kitoko, Eme Tokudi, Papi Tokudi, Pichu Tokudi, Nabwaki Famille Eyamba Mobimba, Ebele, Ebele, Magi Toku, Magi Eyamba, Suzana Nyembi Eyamba, Efuto Elene Eyamba, Nabwaki Libanga, Ebongo Nabwaki Diekone Eyamba Libanga, Nabwaki Papa Eyamba Jacques Chota, mon père Libanga. Nabwaki fanfan na Afrique du Sud Libanga pe Prince Mamvumvu ya yangwana Rebecca Kidila Libanga Maître Shaolin Shoman le grand technicien Libanga na yangoyo Mamboleo le megaman Nabwaki yo Libanga soki na bosani ko bwaka mama Amisi Edingwe moto na ngenge ya yangoyo Nabwaki lisusu na olobate kwa babita nga la reine Shakira na bwaki yo libanga na bwaki zote na bwaki kozwa tintirinti na bandiko bina binanga moko wa yona lebe malembe na bwaka te pona nini soka beti nga bongo mama misi dingo kwa fisa ampe karti kuja wabunde sute oui na bwaki direction technique na ngamo na bwaki berger Etienne Bokopolo pasteur bon bomalika ebongo pasteur Francis Lorest était pour nanini na bwaki olibanga ndenge moko na bwaki prophète Janvier David na bwaki olibanga ya makasi pona oza mwana ya Canada ya Tongo na bandiko bwaka bioso technique soki okikomona oteseki osaka na cancel TP osolaka kilo makasi na bwaki mokonzi na ngai titi liongi mokonzi na ngai ya Tongo Titi Liongi di moko ndanga tongo modeje de tous les jours et tous les temps na bwaki dete nanga papi fala dete nanga papi fala bongo na bwaka pati Liongi te pona nini na bwaki mama Rose Masangu oya pesa nanga kiti oyo kitoko pona na solo na bino elongo ebongo na bwaki Jonas Masa oya zaki na sima ya kamera na bwaki Miranda Joseph oyo asalaki bongo realisation na bwaki Well Joye Yozike oya simbaka vraiment son na biso kitoko oboyokaka na bwaki Elim Putu le cameraman moko ya mwasi oto tambola na kati ya FL Congo na bwaki bongo Diane Omoyi mwana ya 9 ans oyo amontaka be mission nyoso obumune zole ka kitoko mwana ya 9 ans na bangenge ya mikolo nabwaka nani nabwaki Fallon Omoyi oyo afandi na sekretaria ya FL Congo bongo soki na teboye seki na komiko ki nasuka nabwaki Berlamin Kamba motema ya ciao.